Tindika Tindika Télévision, chers internautes, bienvenue dans ce nouveau numéro avec euh, le conseiller indépendant du chef de l'État, Kamwasi Tshilombo, autoproclamé Nanko, Boya Malamu, welcome, benvindu, Louisa Kiambote, na Tindika Tindika Télévision, ya lelo, lelo lundi. Esengo na ngai ezali komona bino bozali branché ya kotala ngai à travers euh, le monde bozali éparpillé partout boza kolanda tindika tindika avec euh, lui-même molobeli ya Fatshi Beton Kamwasi Tshilombo bayibi lisusu mbongo ba detourner mbongo mbongo ya l'etat donc après événement malheureux ya détournement ya mbongo ya bobsec ya defao matumona le général epa bandeko na bango moko bandeko na ye moko ba musicien lelo bazuzi mbongo mpe ebungi liwa ya nani bokoyeba na emission ya lelo soni kiadiki beni ah nsatu kufwa yi nti nti ifwa ntama Ntiki beni ifwa nta, ntama kibeni. Maloba ya Fatshi Beton, mboka ekufa kala. Donc ba vieilles habitudes bato bazotika te. Bakangami kaka na makambo ya mabe. Donc mbongo ya bibembe, koyiba, bato bazokende tonga na ba cimetière, omona wapi? Les morts et les vivants vivent ensemble kaka awa na Congo. Bato bazotonga na cimetière, ba place nyonso ya vide, bakasangulu banani, miso ekangama, bato bazomona te. Me moto aketonga na fulu, moto aketonga na cimetière. Donc na libanda Sala manger mais sala yango tombo. Tombo mpe ezo servir bango mpona kotanda bilamba. Garage pembeni, bandako pembeni mpe basali forage bazozwa mai ezowuta na, na mboka ya bato bakufa baza kosalela na Congo. Nga kutu nasi nalobi nalembi. Bakonzi bayokaka to bayokaka ti. Soni. Donc soni. Nalobelaki ministre intérieur awa. Oh non, intérieur nationalité, faut provincial. Bon, provincial. Ministre intérieur provincial, cimetière ya Kinsuka. Makambo ezoleka kuna. Oza au courant te oza au courant te. Chers internautes, Après exclusion définitive ya Jean-Marc Kabund à Kaboul, c'est Augustin Kabuya mwana Bute, le fils aîné du chef de l'État, oyo azwi charge, c'est lui qui engage actuellement les partis. Mais est-ce que bitumba esili? Parce que nayebisa bino objectif ya bato babundisi Kabund ezalaki mibale. Donc bakweyisa Kabund na mutu oyo Kabund anoma Augustin Kabuya. Dieu a fait grâce na ba qualité na ye batiki Kabuya na parti sikoyo ye mpenza ko engage parti. Mais est-ce que bitumba esili? Baoyo nyonso bakozala satisfait te na règne sikoyo ya Kabuya, guerre ekozala na baoyo babandi ko attaquer ye avant bamoni ke ba gagner mais à 50%. Kabund akei mais Kabuya atikali. Donc oyo ezali message nazopesa na bato baza pembeni ya Augustin Kabuya. Fo bolia sikoyo libende. Fo bokoma na bamisu minei. Fo bokoma na service ya intelligence. Parce que bitumba ezali kaka sikoyo bakomultiplie ba, ba stratégie. Kabuya mpe akweya na ba erreur mpo bango sikoyo ba gérer parti mobimba. Mais ce qui est regrettable, ba réseaux sociaux ekomi lokola WC. Water close. Kasumbalesa. Pourquoi je dis ça? Eza mama moko na États-Unis moto apesaki ngai lisese oyo nga ah ba mère mpe babulaka danger. Alobi réseaux sociaux ekomi lokola WC. Comment? Je m'explique. Mutu nyonso na mokili oyo Nzambe asala oyo azo respirer, sala na yo nyonso, tambula na yo, suka na yo okokende na kasumbalesa. C'est-à-dire mutu nyonso akomi faut publier quelque chose kaka na ba réseaux sociaux. Soki opublie te, c'est comme si oza considéré te. Ba secret ya famille, ya parti, ya musala prive na intime soki photo te message soki message te video tout le monde secret eza lisusu te soki ofongoli kaka okotika na internet soki okomona document te okomona photo soki okomona photo te okomona video video modele nyonso Eloko kobomba eza lisusu te na bana ya 10 ans tout bayebi makambo nyonso eleka na mokili. Babandi ko attaquer deja Kabuya, balingi kotikela ye temps te. Balobi ke atongi ndako na nsima ya Fikin, bazwi ndako wana basi bapanzi na ba réseaux sociaux. Nga nayebi ndako wana te, namona yango nanu te. Je crois oyo alakisi yango, c'est-à-dire il a des preuves. Parmi les conseillers ya chef de l'État a tweeté, atie na photo, atangi kombo Kabuya. Yo conseiller ya président na secrétaire général ya parti au pouvoir, si boza eloko moko, comment makambo nyonso faut kotwite makambo, même si c'est vrai, mamosu ndako wana asomba kala, Mais boza kofundana bino na bino. Moto ya présidence, parti présidence de la République, ozofunda moto ya parti, parti au pouvoir. Sikoyo bozobimisa na mitakala na ba réseaux sociaux. Banani baza koperdre? Mais bozopesa matière na opposition. Eh! Eh kiadi. Bino na bino bozobundana mpo na nani? Bozowela nini? Soki bozolakisa banguna bato ya ensemble, botala ndenge tozosala, botala ndenge tozosakana. Ce n'est pas bien. Donc Augustin Kabuya mwana bute, vigilance eluta na ndenge akosakana te. Mutu mosusu asali audio soki awuti na interfederal apesi Kabuya 3 mois. Donc nyonso oyo bazelaki mpa Kabundi lokola esalemi te, Kabuya asala yango dans 3 mois, soki asali te babandele mpe bamarche. Bozomona sikoyo tokokende wapi? Tokosuka wapi? Objectif eza nini? Botala mpe moment namoni deja Albert Moleka akomi ki azomona ekomi difficile élection esalama na délai constitutionnel. Ye moto apense, nayebi te. Cher internaute, nake rapidement na makambo ya moyibi oyo esalami, détournement. Vous savez, boyebaki disparition ya ancien juge président Benoît Luamba. Gouvernement badispose mpo na baobsèque na ye mobimba 450 000 dollars américains. Mais ezalaki somme moko disposé mpo na famille bakoyamba bato, boyebi kaka ndenge ezalaka, napesa badetail te. Voilà, famille bayebaki mpo ezalaki makambo ezalaki officiel ke bakorecevoir 450 000 dollars américains. mpona ancien juge président Benoit Luamba. Famille bavandaka te, bavandi. Babengaka bango te, babengi. Batala boye enveloppe eyaka te, eye na enveloppe 150 000 dollars 300 000 tula mwisi kizaka ezomonana te. Batuna otuna fulani, batuna otuna fulani, batuna donc na ba musicien balie mbongo ya defao na soki ba juge soki ba magistrat soki banani oyo bazalaki na kati ya organisation wana kibaki notikela famille 450 000 dollars bazoya na 150 000 dollars 300 000 dollars donc eke nzela mbenseke futi landa 300 000 dollars ezomwana te 300 000 dollars biso soki bomoni ngai boyebisa ngai Pourquoi ba congolais bakomi boye ti na niveau oyo? Yo okokufa te. Mbongo yango finalement nayebi te bato bakomolinga mbongo makasi boye. Tolinga ata Nzambe koleka mbongo. Na mbongo ya matanga, na mbongo ya bafete, na mbongo ya baorganisation mpo mboka emata. Na donc mbongo tu mbongo meme couleur toza nango besoin tant bien que mal. Mais ça c'est grave. Mais à qui faire confiance dans ce pays? On est tous pareils. Mbongo ezolekela bato, bato balingi komona mbongo na miso te. À tout prix zwa kaka, ezala ya ebembe zwa, ezala ya ya nani zwa. Donc bref, on est tous voleurs. Na bato basambisaka bato bango moko banoko, na banoko, na banduliste banoko, on est tous des noko. C'est compliqué, hein? Siko mboka ebonga ndenge président ya bato nayebisaka bino nga na nazwaki chance ya kosolola na président de la république en privé, en aparté, comme grand frère na petit frère. Soki osolola na président, okozwa chance ya kosolola na président, opianga réseau mokolo wana. Soki oza yaya na ye, okosentir koza en face na petit frère na yo. Soki oza leki na ye, okosentir oza en face na grand frère na yo, même père même mère. Fatshi wana blague te. Oyo akozwa grâce akutana na ye lokola maître Gims, je crois oyebisa bino Fatshi nayebi te soit wana te président oyo esili nango, tokotikala kozwa président ya simple, un président malléable bozwa ye te, eza rare. Siko président bato asala nini? Bakoya voilà ba français bandi wana, chef, on doit faire ceci, on doit commencer par là, on va terminer par ici. Le chef va accepter parce que le chef n'est pas un magicien non plus, un état sorcier. Mais bato yango, bato yango, à qui faire confiance? Des détournements partout. Bana wana ya Benoît Luemba bazongisi 150 000 dollars. Baza quand même vraiment bien instruit. 150 000 eza mpe mbongo moke te, mais bazongisi yango. Balobi amener le reste, amener la totalité, il faut restituer cet argent. Siko banani baresponsable? Banani bakendaki kozwa mbongo oyo baki censé kodépose na famille? Mbongo tula mwisikisa bakabuli yango wapi? Na wenza bayaka eh! Na mbongo bibembe bozolia na cimetière, bozosomba finalement. Merci. Je vous rappelle qu'événement eza lelo, la première pierre ou la pose de la première pierre. na Banana ya mama na port ya haut niveau, port en eau profonde na Banana. Le chef de l'État est déjà là. Augustin Kabuya Mwana Bute, le secrétaire général du parti au pouvoir, également est là avec son équipe. Ba Hervé Moulumba baza kuna, Mbilia Bel aza kuna. Mbilia Bel ya musicien te, hein, Mbilia Bel ya ye moko ayebi Mbilia Bel moko ya UDPS aza wana. Donc Kabuya bien entouré, équipe na ye eza wana costaud, bake koassister na événement de l'année. Donc tobandi na eloko ya monene, port en eau profonde, oyo ekopermettre biso bapaquebots, babateaux minene oyo ekendaka kuna na Brazzaville eyaka lisusu, ekendaka lisusu kuna te. Na Luanda, babateaux ebele ebanda okóma mpe mpa na biso, einonder Kinshasa. Donc babateaux ekendaka na Pointe Noire kuna mingi mpe banoya mpa na biso. Nakoyaka mpo soki okomi na Luanda, je vous dis, parce que Luanda eza kola île, eza entouré na océan. Soki omoni babateaux ezalaka na Luanda, okobanda kofilmer banda ntongo ti pokwa. Je vous dis, c'est très beau à voir. Alors ça va nous aider, n'est-ce pas, à recevoir babateaux ya minene, bapaquebots oyo ekobanda koya kotikela biso biloko ebele ekosalisa Kinshasa premièrement, en passant via Congo Central. C'est vraiment avantageux. Donc coup de chapeau ou chapeau bas na Mfuma Ditunga Fatshi Béton qui séjourne déjà na Mwanda. Événement, c'est dans quelques instants et esalamaka na famille awa, sauf changement de programme. Les chefs retournent Kinshasa aujourd'hui également. Augustin Kabuya tozonga mpe kaka lelo na équipe na ye, sauf changement de programme. Merci en tout cas à tout le monde d'avoir suivi cette émission matinale. Mikolo ekomi kaka tongo tongo, communion ya tongo, messe matinale ya molobeli ya Fatshi, ya conseiller indépendant. Na baki na longe molobeli, bato mosusu abi kolongola yango ti. Donc le conseiller indépendant du chef de l'État, Kamwasi Tshilombo, on est ensemble. Courage, botalaka toujours chaîne na bino, bokozala déçu te, ekochanger pe te mpo erataka pe ti. Merci et au revoir.